immédiat. Aimez, partagez et abonnez-vous. Est-ce que tu as dit, madame? Avec décidé pour la dignité du peuple congolais. Avec décidé pour un Congo fort et prospère. Avec décidé, c'est possible, c'est possible, c'est possible. Martin Fayoulou! Martin Fayoulou! Martin Fayoulou! Congo et Colombo! Congo et Colombo! Congo et Colombo! Merci. Bote na balandi nyonso ya ASTV Makambo, ASTV Makambo, émission na bino oyo esalaka biso na bino tozwa bainformation, ba vraie information oyo ezoleka sur terrain. Et alors, lelo tosalaki bongo descente parce que eza na moi makelele to mpe moi information moko ebimi na ndenge ya CC malgré eza nango confirmé te, mais quand même ebimi toyoki ke bareti bazolinga bapusa élection glissement ezolinga esama donc bato oyo bapesaka bino bainformation ya bien esengaki tokita sur le terrain tozwa bapoint de vue ya bandeko. Et alors lelo tokitaki bongo na babase, tokiti na base ya IDPS, tokiti bongo na base ya ECD, et puis tozwi bapeuple congolais baoyo balingaka mboka eza na bamosusu basepeli élection esalema, eza mpe na bamisusu baza na posa élection bapusa vu ke situation eza na kati ya est. Alors biso twana commentaire ya kosala te, tozokita bongo na terrain bino moko boyoka bapoint de vue ya bandeko kongomani. Let's go! Mbote papa. Mbote monsieur le journaliste. Comment nai? Merci beaucoup nga kombo na ngai Wamana Mundama Beni. Ok, monsieur Beni, toza wapi? Merci à tozali na Kinshasa, précisément na Tchangu, na quartier 3, na place de la résistance ya SU2. Tozali wana peta na ba résistance nationale. Ok, eloko emeni biso awa, biso tozali ASTV Makambo. Eloko emeni biso awa toyoki na ba information na bandeko mosusu ya ba parti politique mosusu balobi ke bazo pousse élection vu que guerre eza kuna na est. Bino batu ya ECD, bozo partager même avis na bango toté. Merci ndeko le journaliste pour na question tuning et parce qu'on a pour ça aussi. Na eloko ba bengi élection. Mais c'est kadima abimisa ki candidat électoral. Tout monde a qui clairement le 20 décembre 2023 peuple ya Congo mobimbe sengela kende ko voter mutu auti na show ya lingi. Mais ezo comme isabiso bato ide passe bato enyo salité basolo bakeo soit disant qu'il y a résolu na est moi je que l'élection pour nous até de BCB nous besoin rêver peuple comment ça déterminé na 2018 donc naka ma bon ami bitumbe salaka na guerre na est bitumbe salaka yami balé bituma ka mona sampo salaka biso peuple quand on regarde kaka bongo na rôle pe na élection yango biso to le bibo bitumbe salaka kuna ezala te peuple ça a s'engager déjà à pour voter to boy li kambo glissement ezate glissement ezate peuple no souffrir boke sous glissement peuple côté ko souffrir et ko sala matia mukete wana eza raisonnement bata IDPS biso peuple congolais to lobby ECD glissement te jour moi ezala te boyoka ki mais c'est franc ils ont contredit bino bi a te jour moi ezala te yo lobby que glissement ezala mato monte que quand même ozala moi mawate parce que kuna na est kuna bandeko batiki banda kuna bango bandeko bazo kufa au moins que ceux qui lelo élection ndenge yo lobi wana ceux qui élection sami c'est que ça esama na moi parti moko boye au moins que ezala vraiment bien te
Papa, ce qui est élection, c'est la moi parti, moi, je vais basalité. Et ça, pour la bande de Konabiso, que tu fonctionnes, on va qu'il y ait ah, on va utiliser comme na sud Kifu. Tu vas qu'il y a un centre d'enrôlement pour s'enrôler. Mais, bah, 23, bah, Kodeko, bah, continue à massacrer Batou. Biso, tu le mets ça pour l'intérêt, bah, de Konabiso, bah, na est, Kuna Mobimba, bah, voter, tu reconnais qu'à Bongo. Parce que tu boya qui. Mais c'est quand il m'a oué ça pour lancer candidat l'électoralité. À sali composition à Seni, na Chiluba. À boy ko koti satan opposition na kati ya Seni wana. À boy ko koti ba partie prenante, ba créer Seni na ndenge na bango. Toyebi kadima ozali bofa Kisekedi. Peuple congolais yebi yango. Toyebi o malamu. Soki o meki ba je nanga wana tubeli. Peuple ça déterminé. Mais c'est quand il m'a collingaté na 2023 le 20 décembre. Parce que le peuple s'engage à bima nanzela ko bunda bitumba. Donc quoi pigan tika 64. O pesi biso peuple makasi ya ko bima. So qui groupe d'individus to individu alinga tebe la pouvoir en otage. Biso peuple to ko bima nanzela. Donc on dit so yo mutai de pes. Union saliko lingo glisser. O sala magui o kuta na peuple nanzela. Et ko risquer bitumbe ko ma province ma contre 25 provinces. Merci. Merci beaucoup. Papa, yo lingo bakisanini par rapport ya maloba o ndeko moko ya parti politique ya monene pe ya mboko yo alobi soki pe ezongi na ST élection ezalité. Yo koko bakisanini. Merci monsieur le journaliste. Il y a epele rolobezaki. Donc on est bref parce que l'élection ezalité pourquoi? Parce que ceux qui sont comme une situation actuellement, ils ont suite une incompétence, il y a un gouvernement en place. Si on a un mikolo, pour battre la basila, on a la désert. Voulu ou pas voulu, les élections le 20 décembre. Ce qui est application de l'article 64. Merci. Ok, merci beaucoup papa. Ndeko, yo ningo bakisani par rapport ya mambo oyo tozoyoka balobi élection ekosalema te. Et si longtemps bandeko na biso bazokufa na est et alors récemment tomoni isusu force isusu bakisami baburunde babakisami na est wana. Et alors que bango toyokaka parmi bato babundisaka biso na est baburunde pe bana kati. Lelo yo koloba nini air force wana oza ko s'attendre na paix to oza ko s'attendre na nini. Merci mwana mboka na motuna malamu vraiment otokotuna biso oyo ezali base quartier to atango koyoka oyo kaka na sango iska bolumbu ya tata mokonzi ekolo Martin Fayulu Fandi ndeko ya liboso ko banana na komanyolo boy na lolenge kani mboka ndenge ali kokendele. Le président élu et puis le commandant du peuple Martin Fayulu. Alobaka na biso eloko moko. Abaki soki élection kozala te Chilombo pe na mboko akoala te. Yami balé. Élection ou pas élection, mais c'est Antoine Chikata Bombe Chilombo akozala pe na mboko te. Yami sato. Soki ndeko Chilolo a commis quand même na procédure il y a glissement. Donc aucune transition sans Chilombo. Donc, si on a une transition, mosusu. Ce qui me dit la limite transition, à quoi la touche dans bon côté parce que le peuple a utilisé l'article 63 et puis l'article 64 de la Constitution. Donc, si met l'article 26 de la Constitution, on peut permettre au peuple d'aller dans droit citoyen en tant que peuple, en tant que citoyen, sur le quoi congolais. Ndeko Nangaï, Lelo Oyo, Ndeko Christophe Lutundula, Aouti Kolandais Sikao. Par rapport à la troupe angolais au Baye, Ndeko Antoine Chilombo, le commandant du peuple, alors qui était armé Nabiso allié filtré, Bandiba qui était armé Nabiso, Bamakui, il y a financement na bango ya biloko kolia basoda et Kosalima, Bandima qui était. Mais Lelo Oyo, nyonso le commandant du peuple à Loba, Bapesi Longo Nyalelo. Et il y a en aucun jour, Toyoka Congo Azala na lisanga ba pays Afrique de l'Est. Congo Azali na kata organisation ba pays d'Afrique centrale. Mais M. Chilombo qui Sadek
Oyo et Noma qui est comme président. L'homme de Kingakata a fait inscription à Sadek a nommé Chilombo. Chilombo qui a nommé qui a consigné un pacte dans le pays d'Afrique de l'Est. Ils sont venus ici, soi-disant les forces régionales. Bazana Est et Amboka. Ndeko. Wuta Bandeko na Baya. Où il y a pas défendre le peuple, pas défendre la valeur du peuple. Bazo Mela Bangi. Bazo Lia, Bazo Mela Champagne. Naba M23. Tout le monde va collaborer. Naba M23. Maintenant, quand nous, peuple, Tolobiete, ils allaient deuxième MONUSCO au Chilombo internet à Katambo Cannabis. Tu allais contre agression dans l'Est de Cannabis. Chilombo a créé un état de siège illégalement. Il a violé même la Constitution. Aujourd'hui, tout ça, le bilan, où tu état de siège Banda, qui n'ont le lot de connexion de Bakokoufa. Chaotique, échec total. Sur le plan diplomatique, a sali plus de 800 000 voyages. Mais les loyaux, où sont les diplomaties agissantes au M. Chilombo Sabiso? Non, peuple sénégalais doit comprendre une chose. Guerre, tuerie, massacre, ce sont les Occidentaux, ce sont les internationaux. À complicité avec les gouvernements congolais, Mbosso nous a électés ici dans ce pays. Il y a eu des députés qui sont là complicité, qui font des matraques à l'est du pays. Jusque-là, Mbosso a constitué un député de mon côté. Si on était dans un pays où tous ont respecté la justice, tous ont respecté l'état de droit, Mbosso et Sénégal a interpellé. Mais jusque-là, c'est interpellé. Merci beaucoup. Bande Konanga, Congolais, rien que la révolution. Rien que la révolution, trop c'est trop. La crise de la légitimité, Yango et Bomi Mboka. Mokolo peuple a soit président de la République, Oya Wouti na volonté à peuple, ba député au Parlement, Oya Wouti na volonté à peuple, c'est le jour là, Makamba Boussoba Ekosi là. Merci beaucoup. Soyons prêts pour chasser M. Chilombo dans ces pays. Merci beaucoup. Le 20 décembre, rendez-vous. Donc, Rolobani, il y a Imboka Moussous, Martin Fayoulou, Azabongo Mwana Mboka, Aza étranger, Aza sénégalais, Kombo na ceux qui nani. Et Martin Fayoulou, na politique il y a Congo, Aza ko PZT. Ce qui le lopé Martin Fayoulou, a comment ko chamo munoko, c'est parce que si c'est que il est père de mutwa pendaye, pembeni nae. Est-ce que yo ozako partager nini, ozako partager même ma vie na bango, oh ndenge basolo bake ndeko Martin Fayoulou aza mwana mboka te, okoloba nini? Vraiment, merci. Ndeko journaliste na Motino Kotuna. Et ce qui s'ingapé ko pesanga sous Kanda. Ndeko, le commandant du peuple, le président Eli Martin Fayoulou, na kati ya conférence souveraine nationale 1960. Président, vice-président de la commission ECOFIN, na kati ya conférence souveraine nationale. Est-ce que Félix Tshilombo Azalaki? Fayoulou était collaborateur direct de Tshisekedi. Fayoulou n'est pas un homme c'est un grand politologue dans ce pays. Fayoulou fille quinois, de père et de mère, congolais de père et de mère, maman Ndundu, papa Ndundu, confirmé. Merci beaucoup. Ndeko, Botuna Ndeko Chilolo. Boebi tata na Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Oui, nous sommes d'accord. Maman na ena. Soki ba pesi ngai e ya no kombo ya mama ya Chilombo. Ngai Foude Fayoulou na kokufa lelo. Merci beaucoup Ndeko. Maman ne ali malange. Azali malange soki biso to ali ko puye loi ya Noël Tiani congolité. Les frères lois congolité Chilombo ko postulé. Azali ko bimali bana Ndeko. Merci beaucoup. Rien que la révolution. Merci beaucoup papa. Ndeko. Mbote Ndeko. Mbote mwana mboka. Kombo nani? Le coordonnateur Hervé Matata. Ok. Merci beaucoup Ndeko. Balandi ya As TV makambo balinga bayeba par rapport au glissement au tozoyoka. Balobi que non, ndenge eza boye élection moye salama eza te vu que guerre eza na est bandeko baza kokufa chaque jour il y a eu des déplacés bandeko ebele batiki bandako na bango et baza mpe na refuge quelque part. Yo tant que moi na mboka omoni te ke bandeko wana baoloba ke non tozela nano mpe ezonga na est bongo toorganize baélection baza na raison. Merci pour la monture na yo na boyanola boye na bosembo
Déco, mandat, il y a le président de la République qui a défini dans sa constitution. Le mandat est quinquennal. Donc 5 ans, une seule fois renouvelable. Ce qui te coquille ici, 5 ans, constitution le dit que ce qui est l'élection est salamité et préparer l'histoire de Moussoussou. Il y a constitution pour préparer l'histoire. D'ailleurs, faire organiser l'élection, ils ont échec à régime. Régime, ils sont à la limite. Dans le bilan de Kotuninga Motuna Yaroyeba, Soki, Bandekouazana Est, bien compati avec Bandekouazana Est, dans la sécurité. Au but, tu partout. Mais Soki qui est roi sali 20 ans. C'est que Bissot, tu as 20 ans pour faire l'élection. Mais ils ont un slogan, on va le IDPS, 40 ans de pouvoir. Vu que Ndeko Kabila a 18 ans, Mobutu a 32 ans, Bangonde va sur pouvoir, il faut 40 ans. Heureusement, au Yébi Singa Ndeko, moi je croyais que c'est la constitution. Moi je croyais que c'est la constitution. Le coup de la constitution, c'est un slogan, c'est simple, c'est le côté. Bisoto Yébi Boye, en 2023, na mois, il y a décembre, le 20 décembre, ceux qui ne continuent pas à salir élection T, ceux qui a salir élection T, le 24 janvier, et que passation à pouvoir et salamité, à Kokanga bagage naye, à Zongi, na bisika ubota mbushima. Merci beaucoup Ndeko. Bandeko Moussoussou va lobby que Ndeko Martin Fayulu à comprendre qu'à perdre popularité makasi yango a commis côté de Kobatama et pas Matata Pogno. Et voire même à contacter Ndeko Kabila na ndenge ya CNC pour bakangama naye en fait que na 2024 awa azwa un peu moins souffle. Yo kolobani. Ndeko mwana mboka jusque là il y a pas un accord officiel aux animaux bandi sangoye bien. Ozo kawana ezali bato azobanga. Omoni moto soko no banga azobanga maponomi akoma ko bimisa makambo ebele. Biso to lobi boye. Accord officiel les atis, mais Martin Fayulu comme Congolais. Azali na droit ya kozala pene ya Congolais nyonso ou alingi bonne marche à Congo. Congolais nyonso o ya Monique. Azali malamu pour na totambola tokende liboso de konangai tokoyamba e. Tokosola pour intérêt ya mboka. Martin Fayulu azali blanchisserie. Moto nyonso oyo asala mabe. Loi ezali wana institution ezali disposé pour na mamuta sali mabe ezali wana traduire la justice mais congolais a monique makambo oyo ezali pour l'intérêt à Congo aye to kondima le loko le suna koyebi so loko mususu ndeko na ngai il faut yoka oyeba ke matata mponyo n'a rien ajouté et pas à Martin Fayulu. Batunyo sotangeli wana ils n'ont rien ajouté à Martin Fayulu parce que Martin Fayulu a bêta Chilombo na élection et la qui ça a été que non Azali Colonial c'est un homme national. OK, merci beaucoup Ndeko. Otuna nangeza na ndenge bolobi Martin Fayulu adamu kwa. Ngai na vandi secteur moko na Martin Fayulu na ba secteur vaccin. Secteur na bango wamba. Secteur na biso bukanga lonzo kabwana ba. Ngai makolo langa otina mboka o bakunda tata na ye. Akoma Fayulu. Sigonga mboka chilo na yebi yango. Temenga mboka Fayulu na yebi yango na ba famille na ye. Natanga pe na bana bandeko na ye. Merci beaucoup. O ba ma zo benga étranger nani. Merci beaucoup Ndeko. Chilombo na 2000. C'est possible. Est-ce que tu as dit madame? Avec décidé pour la dignité du peuple congolais. Avec décidé pour un Congo fort et prospère. Avec décidé, c'est possible, c'est possible, c'est possible. Martin Fayulu. Martin Fayulu. Martin Fayulu.
suka ya émission na biso ASTV makambo ya journée ya lelo et ceux qui osepeli ya émission tokosana te okende na YouTube okende na YouTube obeti juste ASTV makambo okomona biso tolobima wana oklike juste cloche ya notification osabone en fait que prochainement soki video ezali soki émission ezali orate eloko te ASTV makambo eza émission na bino oyo epesaka bino bainformation ya kitoko bavrai information bainformation pure donc bomesana na biso bongo bomesana na bainformation ya bien na voilà soki osepeli na émission pesa bongo merci na de grâce toko oyo azaki derrière le caméra donc yende moto assuré caméra na journée ya lelo image kitoko oyo bomoni oyo eza de grâce toko nde moto asali yango merci beaucoup na DG Michonoka l'homme de Cochontail les grands formateurs merci beaucoup mpona mosala kitoko oyo ozosala na kati ya ASTV la chaîne incontournable la chaîne oyo eleki bachaîne nyonso na Congo merci beaucoup à Kevin Aninga merci beaucoup na Clevin Mayamba merci beaucoup na ingénieur Yunga ngana bino tokutani mbala nsima na ASTV makambo et alors bokosana kosabone te na chaîne na biso YouTube ASTV makambo oke kaka na YouTube wana obeti kaka ASTV makambo okomona biso wana oklike et ozanga information te quant à moi je vous dis ciao let's go ASTV Média, aimez, partagez et abonnez-vous.